napesa yo numéro s'occuper na ye. Mama. Bandeko. Bon PCT. Ah, bon PCT. Batumazo benanga nazo ebisa ko ba PCT parce que d'abord azana. Bon, bandeko na. Nazo zo appel ya bandimi belé de partout. Nazo ebisa bango ba PCT. Nazo ebisa bango ba meka ko PCT. Bitumba eza physique, bitumba eza pe spirituel. Toza na combat contre le royaume ya diable. Comme preuve binomo boyoki, alobi ke po batushaki sataniste ifonge. Yango ne pese kanda aye koloba. Donc abengi sataniste ifonge, bayokani ke non, benga siko alimia banda koloba bomana koloba bopoto salirien. Parce que naza pasteur oyo tamu na dénonçaka ba sataniste ifongi na bamususu bango lokola kuna bamona ngate bazana ba argument ya koloba te pona nga tamu batanga ba faux pasteur nga batanga ngate parce ba yebi donc naza mutu moko na perda jamais honneur na ngai bande ko moni loko sona fongole yango za mabe atake pasteur mama moko oyo aninga ko bomanga il m'a empoisonné raison pour laquelle na kanka église. Mama o alinga ko bomanga atika nyoka eloko ezaka nyoka po ebomanga na kati ya ndako. Tango amoni ke RVC abengaka na Congo number 1 azoka ba oyo azwaka. Après mutu na Congo number 1 alekisi epa ifonge na alimia. Babwaki ba flash boye babwaki ba flash. Après ba ekotika. Na yebisi bango me po na ni bolobi na yete aleka na émission. Parce que le coup on a délivré batu mingi nazana ba ser oyo ba lobi bela wande nazo délivrer bango ndenge bazobika donc naza combattre na ndenge moko sakana te parce que batu o ba uta pa ba wale sa pa ba ifonge wana ba yaka pa nanga ngai mutu soko yepa nanga ako ni pa ifonge te non c'est trop bako kine kuna tsote alo bandeko nazonga na likambo oyo na ezole kalelo bandeko bolandanga na bokebi nyonso eza mawa mingi reconnaissance eza na mukilité. Nazalaka na ser moko boye azana Allemagne. Nde nazolo baboye azolanda ngai. Bande ko na loba kuna ba danseuse ya Olomide, ba numéro ba tebele ba lobi ke non bazu numéro te tout ça avant to kuma musika na pesa na numéro nanga 06 51 03 92 89 06 51 03 90 89. Bande ko na ser moko na Allemagne. Ser wana ayina ba problème. Ser wana lobi ke nzamba la kisi mutako edeye ezangai. Na yi problème te ma sœur ezango rien. Alors na tuni ma sœur problème ni yozango meka wa ibsanga même résumé. Alobi problème nanga papa eza nazana ndeko moko azana France azana kindoke makasi. Soki azoko yawa na ndako na biso ayaka na nzoto anyoka me mutuna ye eza ya nyoka me miso eza ye. Abebisa d'ailleurs moi nanga ya moi ya mobali soki ya moi je sais pas azali te bana ba autiste ya mazoka bango na mwituka bakine bona internat natuni ye moi nango ndeko ngo kombo na ye nani abinanga ndeko ngo kombo na ye Hortense nalobi na ye azaka wapi o azaka na France azaka kote oyo tozo kene malembola na bokebia alors naibisi ser na boya pa na yo me fozulanga hôtel ti na kozonga na osala 2 jours ser wato yoka na bien tango ikomi pembeni atininga na bai 300 € ya ticket na kende ko rejoindre na Allemagne mais na olala suna hôtel te na olala ndako na ye na tuni ye me ma sœur bana no ba zawa pe o bana bazana internat na yebise ma sœur na ko ya suste retirer mbongo na yo lokolo ezalo na Western Union retirer ngo na ko ya lisusu te parce que tolala ndako moko biso na yo bana bazate réputation na ngana no za obeba te nzoka nde na même famille ba tina siko mutampa mususu toleki mukolo mususu na mona
ser mo benginga na tuni ser yo komonona nga Hortense ozo benga mpona ni wana eleki ba 3 4 5 6 mois ozo benga mpona ni abio te papa tozo sambela pa ya Tony Silas on a Paris tozo na ser moko boye azaka na ba difficulté ko lala na ndako bana ko lala te pona milimo abe e bandaye ko tungisa ye mendeko wana lobina ngake yo kendaka kuna benga na milimo wana ye akoma ko lala bien na lobi komo na nani ayibisa komo na bi oui justement c'est vrai ser wana azaki na mikakato na makasi mais esila alobi yango na ye alobi na ngake pa Tony Silas d'abord ba senga biso mbongo ebele et puis de eloko eza wate na ya pa na yo na bina mama beta komo na ngai o mona mateya mo bacha le péché ses conséquences soki mateya wana landi yango e ko fongolo déjà moi misu ole ke na ba ko expliquer lisusu mama na landi mateya wana abenginga aipa poza musika na yoki mateya wana e pa ina zaki pa ifonge naza tina ne souste parce que afinga aka basali na nzambe or que mutu a utila monde à ténèbres soko aye awe na amour ngana yebisi mais yo ifonge ozoloba est-ce que ça était amour na pardon est-ce que ça était biloko wana ate ya moté pourquoi ozobengi musali na nzambe c'est regrettable bino c'est regrettable alors nabina mama tokosala musala nako aider yo na confession na repentance surtout si wana na première étape donc na deuxième étape la réconciliation après donc ne susu yo na troisième étape alors même yebisa pena yo problème na yo eza nini bande ko boka so problème mama na bi papa ngaba na na Portugal tant on a na Portugal batira ko balanga na kisasa na ye na Portugal tant on a na aéroport mobali tamo yeko zwanga alobio ezangati ngabi bon yo zo ka voix na ngati ezanga abi mais non nazo ka voix meza yote likambote nzamba sali to kominda ko moko to boti bana soki de siko mobali miko zo fona msanga ke azomona ka mutuna nga nguma azomona ka nguma awa tout ça na mbeto ngabi mais ndenge nini yo en tout cas to vivre na ye mais mobali alobi toujours que amona nga ndoki na za nguma ça c'est les déclarations ya ye mama Hortense et fait de compte mobali atikeli ko kima ya yebite mobali azongi na Angola mobali ta mazongi na Angola ake ko luka leki ya ye Hortense asangani na ye ça ce sont ces déclarations ngabi mais maman mobali moi za méchant a comité na niveau ya kusangana leki na yo mais bien sûr problème ça te après maman continuer habitant na yesiko awa na France na zu mobali ya infirmier et finalement mobali wana mukomusu tolali amoni nguma alali kona ngai et fait de compte mobali wana kimi akobala camerounaise bolanda ngabi bandeko bolanda ngabi boyoka makambo bino oyoki eza ya nani mobali akimi akobala camerounaise. Mes chers frères et sœurs, ceux qui bolandi mama wana mobali ya infirmier alingaki mwasi wana parce qu'il était envoûté. Ceux qui bomoni mwasi yango boye, c'est une vieille femme de plus de 50 ans. Mungongo na muzumani tia mwana mke, c'est une vieille femme de plus de 50 ans. Azana haute sorcellerie. Mobali akimiye akobala camerounaise basobindako. Tangu ya tikali abani kolela. Qu'est-ce que cette dame a fait à Koluka délivrance et pas soi-disant ya mama Olangi. A komi kuna il semblerait que soit qu'on fanda pas mibali au moins mibali soit kimi. Soit changer qu'on fanda wabi papa so ni namona bazo kimanga ngai. Et souka nango elekindenge nini. Ba délivrer ye ba sengie 1000 euros. Na bato Olangi azu 1000 euros a pesi. Aleki epa ya soki ba wale sana badani ba kwesa ye au total 7 fois. Akepa ya nani oyo muto sataniste ifonge. Sataniste ifonge abondeli pona ye amelise mai. Ndenga uto sala na basere musuba uto ya pananga sikoyo. Na yebisi ma sœur. Mais makamu yo zana na nzoto ifonge akoko bengana ngote. Parce que biloko ezana nzoto ifonge na ozana nzoto na yo bazali grand frère na petit frère.
Mais ma sœur, dans la Bible. Bible, le dans Marc 3, je crois 24 à 25. Balobi, Satan ne peut pas chasser Satan. Si Satan chasse Satan, c'est que le royaume du diable est divisé. Mais Jésus-Christ dit, le royaume du diable est uni au mal. Ako benga nango te, pourtant la Bible. La Bible ne dit pas que mon peuple périt pour Satan et à cause de Satan et société. La Bible dit mon peuple périt par manque de connaissances. Ozanga koyeba liloba. Nabi mama. Motu ye moko azulu balabino ke out na monde ténèbres aller batu basinye 48 personnes. Ye moko azulu balabino ngo. Azulu balabino na out ko adorer Satan ya wana nzoto nga awe beba. Ye moko azulu balabino ngo que asa sataniste. Mais pour à cause bino ke nzamba lokotinga tala boke babandi ko na bona nanga. Moto soza na 35 ans à 40 ans. Nanu ayana pa ngate azala kindoki andime longwa. Bino boyima kamundi ngeli kana ngate. Ne bayaka wana nzamba lokotinga batala kabino bazo seka bino. Il est là dedans. Il faut qu'il n'a pas encore jeté son vieux manteau comme Bartimée. Attends na Marc 10, 46 à 52. Bartimée avait jeté son vieux manteau. Il n'a pas déposé le vieux manteau quelque part et pour le récupérer. Il faut que maté à nous soit à cabino. Attends, maté à mon côté à terre bien. Ce qu'on a bien na corrigé n'a plus de sa faute parce que bien côté à terre. Bino boy bi lo bati mutu mona ga côté ya. Alors bande ko nga ndeko orto salobina ngani. Abi papa tant on na kimi malgré ba délivrance sur nazui et simbité. Alors ce que nazui mobali wa kumisa ngai tie belle papa bilo ko nyonso biso basi olingaka. Mais papa soika to sangani mobali kimi. Na kepa mobali moko na lali pa na ye tant wa kotika na zo train atinga ka na gari ye mo kimi na ye. Na bi atanza me ko nazo mona. Aye ko zo mobali moko ya jeune ke ye azana 47 ans. Mobali wana kumisa ye ya bino oyo na umela ye afatu ke hotel. Après 3 mois bakele hotel. Ta bakele hotel bazo ngaka mobali azo lobise suste. Abenga mobali boba azuif moi si na téléphone abi mais c'est pas possible. Wana akumi na 14 mibali. Tous les 14 mibali so baboye bazo baté pourquoi. Nzoka nde makamunini mobali soka sisi ko sakana ye tango otala ye azomona nyoka ya munene na kati elongi. Alors, tant que au kima, à kolobana eteke na kimi pona boye. Nabina mama, soki yo lingi esi la bilo onyo sozo bananga li aussi les abilo mo pamba. Awa pa na ministère nangai, ministère de la parole. Mais ministère de la parole, na kacha parole, délivrance ezalaka. Awa victoire yali 97%. Moi si mon côté aya awa tout mon bali mon côté aya wa ngana tchelo boko na bondiri pona ye bongo za l'échec te mama awa pa na bisote. C'est pour cela aussi je suis très combattu. Bando ki ona nyonso bazolo bana bayebinga ba ka obudisa ngai. Bayebike nga naza ko bikisaka batu, c'est pour cela bazo mekanga na bandiri nyonso ko bakokite bakozo a sorcière na sataniste moi sina mobali ba mobali ya butu na moi ya butu bayokani ba obimiselo balingi. Na salisi mama wana confession. Confession s'il. To konti sikoyo na deuxième partie babenga ngo réconciliation. Bato ba leka pa nga ba yebi comme nazoloba. Alors, il fallait que tout se réconcilier na grand frère na ye en Suisse. Na bengi grand frère na ye. Grand frère na lobi bon benga lobi. Ye pa bengi grand frère na yebi ne sukila kité. Nzo wa grand frère na ye asalinga piège pour na kutana mwasi na sona mwasi na ye. Tant on a sonné moi si na tombo kini bande kunanga je me suis fait ridiculiser. Babi pasteur yo ozana mwana mwasi wana mais wana za sorcier mo ngwa osakana te alinga ko boma ya na ye. Soki basana nzambe te da boma ya na ye. Bongo yo zo bala biso to sala réconciliation na ye to zonga na ye abomeli susu. Abi pasteur ko benga so ate. Bande kunanga Botu na yesu waza ya na Suisse, soto benga ya na Suisse, to sikila biso ndengeni. E komi siko futo benga oyo ya Allemagne. Moi to benga ezate. Parce que Allemagne kuna kutu alinga ko sentiriete.
Na ibon ko la to benga te mais benga quand même. Rien, na bini suka ite. Na bini bon kamate ma sœur. Yo ndimi to na repentance. Oyebi ke andimi na sans problème. Ngai bon, le ko andimi na kolongole kindoki. Na bini ma sœur, ozana un problème, ba ngo biso na ndako, ozo futa ndako te, courant te, EDF makabebele. Bon, keno so mikanda na ndako na yo nyonso. Ba facture ya EDF ya ndako ba pasi nyonso za nango yaka nango. Bandeko ayi na mpananga na betile mukana mo babengaka dégrèvement. Na basi biloko on a sina lobango penda déjà kala. Na betile biloko na bengaka dégrèvement n'impo bato ba yebi dégrèvement ba yebi na solo banini. Na ke na tiki biloko wana na service des impôts to ke na ye. Tangu to zongi na bandiko betile ba demande d'emploi. Na bi omoni masem ndenge na ke na dégrèvement au futation importé parce que compte tenu na pas sur nango. To yesiko yo na lukule musala na betiliye bandiko nanga bonimisa. Na sana sere moko awa tika message na ye. Alobi papa biso to bika yepa na yo parce que olexa biso amour. Na lakisa mama Hortense amour na ndinga usakana te. Pona lakisa ye ke nzambe azali ko banga sozo banga wana eza nango rien. Na sali biloko wana mama kena ndako. Tango kena ndako na bengi ye. Na lobi mama, yo za na droit ya kozwa coupon yo fele. Mais ça fait 2 ans obenga olela rien. Pesa nga ba coordonner nyonso ya coupon wana pa i bozwa coupon wana fele. Mama na pesinga na bengi tikuna. Tango na bengi na expliquer bango ka. Babina nga non monsieur azana droit akende ko recharger ngo samedi. Na bengi mama wana Hortense. Na mama Hortense kende ko charger ba coupon na yo samedi parce que ça qui jeudi. Abi pasteur oresi ngabi kende. Ayi me pasteur ngabeti 2 ans na ko rater ngabi. Ba passe ba to ba longola ko ba passe moko ono dépasser pour ba tika bana na yo tozo longola yango moko. Mama wana ake ba charger ye. Abi pasteur na moni yo za musika, na moni pasteur na ko comparer ye na yo te. Parce que na sena o de moite, mais biloko nso yo fongoma pamba. Ngabi ma sœur okomona. Mama ake azu musala. Abandi ko sala. Biloko na lobaki na ye akende atia bakozona musala bazui mama na musala. Bande ko nanga mutazaka musala nzambe ya malamu ndenge ni. Yango na ba pasteur belé bakoma ko baye, bakoma ko tika bana sala nzambe ba souffrir pour na ba reconnaissance zate. Bande ko na nyonso na lobi na bino wana mabeni na sali. Pona nga dégrèvement impôt balongoli ba impôt wana. Pona ngai coupon ba pesi coupon. Pona ngai nazule musala. Est-ce que biloko nso bazoloba tango aleki alobi ata moko te bande ko ngai. Azonga aloba soki biloko nga zoloba so eza lukuta. Eza mawa mingi ba na nzambe, eza mawa. Bande ko ngai soki mama na yo tata na onde ko azana kindoki. Aza mutu na yo te. Y a pas de bon sorcier. Tala sorcière olezwa par na nga mutu nazule musala, nga mutu nasali biloko nyonso, abengi nani sataniste, po azwa par ya sataniste, azwa par na nga te, parce nga na ye toza musala moko te bande kuna ngeza mawa. Quelle ingratitude. Bomoni niveau ya bakomba bande kutuza nango. Ye mutu bana olobanga ke papa, il faut que écoute pas na yo ata mukia ko zalate parce que papa biloko nyonso na tamboli pa ba pasteur boni esimite na yeko zalo biko e pa na yo botu na Yesu on azolo bezalo kuta bande ko na ngai. Alors azo sala ba déclaration na ye alobi bien que ceux na lobby parce que bango ba lobby que il faut que asa sataniste. Est-ce que il faut que asa sataniste ou pas bande ko na ngai zo landa ngai. Il faut que est-ce que asa sataniste ou pas. Yé moko loba ke aki si sataniste basenga 48 personnes. Yé moko loba ke Satan pesa imbongo abeta concert plein. Yé moko loba ke nzoto ne awebeba parce que adoraka Satan. Mais moto adoraka Satan ba benga ke nani bande ko ngai. Mes chers frères et sœurs, bomoni mama oyo toye kuma na point sikoyo asuka il faut na longole kindoki. Na bina mama sikoyo faut na longolo kindoki wana. Soki na longolo kindoki te yo kanga mama o balate. Soko bali di bana ne kufa. Esa la me batambo ne kufa.
bana na yo bazana via bien te eloko wana ozana enyoka wana ekolia mwana yo. Donc ce n'est pas la peine ya garder biloko wana. Mais bande konanga eloko siko ya pasi po muto atika misala wana tango bozolo bana atika bazo surveiller ye. Ndenge ba ifongi wana baza tsapela kaye. Tango bozolo bana atika bazo surveiller bazo bana meka ko kuma sopa passer wana te. Bando kiboni na zwa abakima. Mususu na Suisse kuna bina papa biso so mati likolo bakoya okanga yo. Il faut que nous commençons comme na mairie. Na tuni ma sérieux andoki ote. Problème de nini? Ay papa problème nga mobile nga kufa na ye ça fait 10 ans mais soki na lali to la na mbeto. Bandeko, sono bina bino na loba ba témoignage ya bato ba yaka pa na nga. Na banzo kolala te kobanga. Ndoki moko te ya 35 ans 40 ans aya awa andimi kindoki longwa jamais. Parce que baza ko surveiller. Ezali ti moi si yo tozo longwe kindoki to finir bi papa botika parce que balingi tala botika. Musane nini ayaka akena na Anvers, akena Bruxelles, akena Londres, aina Paris, awa so embrasser au baby. So kene relation sexuelle libara fait ko fana libo tramino. Tozo ibele. Donc bandeko bo betis na babakote. Mama wana to kamati na ye alingi ko baluka siko abano combattre nga alianga. Oh mase nga na lobi na yo tika misala wana yo banu yelanga na butu. Mama wana abani ko yelanga na butu na bina ye Serge Hortense. Soki on continue nga na koboma yo. Na yipsi ouvertement na bi Serge Hortense soki nanga o continue na koboma yo. Yo nga ni susu. Ndeko na yo ya Allemagne, ndeko na Suisse. Soki po lia bango okufa. Na election na musala nzambe. Soko meki okufa. Kindoki na yo wana kuzoba il faut kotika yango. Bande kunanga ye mutabenga ngalo bananga ke Marie Misamo akufi. Après mikolo na tango sala mit obene ko bulisanga yango to yo kabwana ye na ye bakaye susute epai mama ona zali. Tango bazolo bananga na so reconnaître te. Tango siko ser mo kabenga lobina ke te ko mone Hortense na bandi ko tala na mimikana na ye ko mona yenga bi mais c'est loin ngako bomanga yote. Mais tango na yoki kamanga lobike te soki na ye ko loba c'est parce que bo attaquer sataniste ifonge. Mais ndeko nanga alors eloko nini yo ozo comprendre te. Parce que elle est claire hein. Ya ono so alimi azo bombama mongongo ya alimi izo bimana seneti andoki. Alimi azo ba bien te. Parce que alimi azo comprendre que oh makamongo de baloba ngazo ka sakutu makamoza mikolo. Mais hier le big makamoyo elle qui suki 2 ans. Wani ngako bomilanga wana wani ngako boma famille na ye. Bande ko na koleka na koloba sopo na ye na koyela bino kombo na ye ya famille. Pona kebisa bato bavandaka pembeni ya bandako na ye pa bavandaka wana pona kebisa pe bato misala na ye. Lokola ye momo alukiango. Bande ko babolingo. Bomoni biloko nyonso na sali pona ye. Abandaka okumisa nga ndenge ko kimama na kola na teso abenga ite. Pasteur yo leki bango, pasteur sona yo kiote. Bana na ye batuni ye babi mama. Toi tu deviens tu es tombé amoureuse de ce pasteur. Yem taso yebsanga ite. Bande ko biso ba pasteur, hein? Batini na biso basi ya marque na marque. Ya bakitoko ya marque na marque o satatinda ka pona obebisa biso. Mais il était. Mais bon le bandeka ale kana YouTube botana ninga sali. Même si tu faux de thé marque na marque. Mais bino bo le botana ka babate. Pasteur moko na poto azala mwasi ya marque na yazate. Ça je voulais dire. Pasteur moko azala mwasi ya marque na yazate. Soki tembe ale kana na site. Bino mo baka ate yete. Oui biso basi boni to tretaka o kitoko. O pesa so afani boyemo atali boyeba aza ko lula yo bara moko. Oui mais combien? Oui to zala batanta ndenge nini batanta biso ndenge nini? Biso pasteur et surtout nga bandeko soki basi nyonso oyo nga na délivra na mibali balobi baleka na YouTube na kopema susu te. Déjà banda na teki biloko ya lo vidéo na biki ba danseuse na so pema déjà susu te. Bongo soki bango nyonso na badeki ba pema te. Bato basoki mate ya lobby. Ba musu batali mate na 19h30 mais ba musu ba sepeli ba bi pasteur pardon compte ça biso ata na 21h30. Mais tant on a bien ba OK na za ko éliminer bino passer bolike belé mais faut yo ka na téléphone yo batiki ba message nini. Mais papa yum to so encadrer biso to lagi na biso bato passe surtout comme bato malamu mais to kende siko wapi oningo tika biso. Bande ko ngai ya ba danseuse na lobai na bango na ifonge mutaki mwasi pe ya Olomide parce que boyoka kiango ke Olomide abana zo bango so basi na bango.
na ifonge na ba danseuse wana bana nga boyoka solité numéro yango yo 065103 9289 bo kipe makambo yo te ndoki ya Hortense uti koloba soka osenga pardon te obenga osenga pardon te oye koyela ye akoyeba yango ye monga ite mais c'est regrettable bandeko bino bato bobeti mabaku bokomi ba biloko oyo ezanga tina siko boyoki vraie version bosa siko nini bokomi makambo ezanga tina na se siko bosa nini bandeko nanga boyoki vraie version ke bozaki na faire na sorcière oyo aza reconnaissante te oyo ngai mtu na bongisi na ye na tika ye aloba eloko te parce qu'il y avait rien mais siko yo lokolo ba toucher mobali na butu alimbala moko telemi ba yokani abandi koloba ba oyo koloba alors bino moto tcha ko tchaki ba commentaire bo demander na ye aleka na émission parce que na so banga te parce que na songa na aleki na zana makamso na bombi na zana makamso na bombi na bokoloba akende aleka bomo na ye aloba ina koleka bande ko ngai nzambe pambola bino bande bandimi nanga o balandaki nga na bozomsela bino ba réponse ko beta mabakute bo répondre ete bo finga ete bo péché te po eza combat boyebi bible ezo la biso ndenge nini Jésus Christ alobi na Matthieu 10:16 alobi je vous envoie comme des brebis au milieu des loups soyez prudents comme des serpents. Je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Balouana Jésus-Christ azol beza banani. Balouana Jésus-Christ azol beza banani. Bandeko na ngai nzamba pambola bino. Akomona Yesu.